Mbote mingi na bino bandeko, bana ya Congo, bana ya RDC. Lelo eza mokolo esengo mingi, pamba te ngai ndeko na bino héritier, nazwi mokano ya ko partager, ko kabola, oyo nga nayebi, pona ko contribuer na développement ya mboka na biso Congo. Bon, nini yango nga nalingi na partager na bino. Oyo nga nayebi ezali expérience oyo nga nazwi na mosala na ngai, oyo nasalaka na cadre ya informatique. Yango na ye awa pona liboso na bino, pona pesa bino ba leçon soki bolingi ya informatique, ya ndenge basalelaka ba ordinateur. Naye kopesa ba leçon ya ndenge basalelaka ordinateur na Lingala. Donc ba leçon eza na Lingala. Oyo nayebi te soki esalama déjà liboso, mais nga na ye awa komeka quand même kosala essai pona kopesa leçon na Lingala mingi pona bandeko na biso misusu oyo bayebi français te, bayebi pe anglais te, to bamilongo misusu ya lopoto. Bon, ngai natangi informatique awa na Suède, na Stockholm, place nazalaka. Naza na expérience ya bambula ebele 12 ans ou 13 ans oyo nasalaka professionnellement. Na bambula oyo nyonso nasali nazwi expérience ya mingi, et puis yango nazwi mokano ke naya kopartage yango na bandeko na biso mosusu bakongolais oyo baza na Congo mpe na oyo baza libanda Congo oyo balobaka vraiment français te na anglais pe te na milongo misusu te. Yango naye nakomeka kosalela bilango na Lingala mpo boyekola quand même kosalela ordinateur, et puis oyeba ordinateur eza nini, ba pièce nango eza bakombo nango nini, esalaka nini, nyonso wana oexplike bino. Bon, mokano na ngai ezali ke nasala ba video ebele oyo eza kaka ya liboso mais ya suka te. Donc oyo video ya liboso tokosala yango nalingi nasala na explike mwa moke ndenge ordinateur ezalaka, composant nango eza nini, et puis esalaka nini, mpona mwa moke toyekola, et puis tokoka ko avancer nango. Bon, mpona nini naponi kaka naya kolobela bino napesa bino ba leçon ya baordinateur. Yo eza po ezali ordinateur eza vraiment machine moko oyo eza très important, ezosalela bato nyonso basalela yango na misala nyonso awa na poto. Soki otamboli chaque bureau ezangaka te baordinateur etonda na kati, mpe bato bavandi nyonso na misala basalelaka baordinateur. Yango wana mpe esengeli koyeba kosalela yango, koyeba yango eza nini, epo epesaka misala ebele. Batechnicien ya informatique bazangaka pena misala te awa, mpo misala ya informatique ezala pene ebele, eza partout. Donc yango nalingi nasala bacours oyo, napesa ba leçon oyo mpona oyo bakoyekola yango mpena balanda yango bien, bakozala na possibilité, bakozala capable ya kosala mosala, kotravailler neti technicien ya informatique. Yango wana nalingi naloba eza na nzela moko ya ndenge wana. Bon, mpona kokende mosika te, tobanda leçon lelo ezali oyo nga moko nalingi nabenga personal computer, ndo aloba na anglais, ordinateur oyo biso bato tosalelaka, bato normal quoi.
histoire nango ebanda déjà kala na bamboka États-Unis banda ba année 70 ba année 80 comme ça eza nde ntango oyo ordinateur ebandaki kozwa forme neti forme oyo eza nango lelo neti baforme oyo toyebi yango lelo ebandaki déjà kozwa forme wana début ya ba année 70 tikomata ti ba 80 po avant wana bambula oyo eleki ba 60 ba 50 baordinateur ezalaki mpenza ya bato ya ndako te po ezalaki na ntango wana baordinateur ezalaki minene ezalaki puissant mais ezalaki minene et puis ezalaki très cher donc bato bazalaki na possibilité ya kosomba yango te mpona kosalela yango bango na ndako ezalaki souvent mingimingi ezalaki ba université na ba entreprise ya minene yango nde bazalaki na baordinateur wana et puis bato banda kosala yango ezalaki ba technicien na ba ingénieur donc bato vraiment batanga mingi na domaine wana mais à partir ya ba année 70 ti likolo wana nde ordinateur bani kokita na minene nango ekoma mwa mike et puis prix mpe ezalaki kokita ti ekokoma na niveau oyo bato bakoki kosomba yango kotia na ndako komanda kosalela yango bango moko na ndako sans kozala technicien sans kozala ingénieur mais homme simple akoki kosalela ordinateur yango wana nde babenga yango personal computer ntango ekoti na bandako ya bato ekomi ya bato bakoki kosalela yango na bandako na bango na bavie privé na bango na ba entreprise mpe voilà yango wana moke na ngai naloba mpona histoire ya ordinateur oyo abengi personal computer na mokuse PC wana na langue ya anglais. Bon tokosuka kaka na maloba te na préparé ordinateur moko ezali awa na nsima na ngai na mesa tokofungola yango totala na kati tomona nini ezalaki na kati composant nango eza banini epuis babenga yango banini epuis mosala nango eza nini nyonso wana soki oyekoli yango bien oyebi yango bien okozwa na mosala quelque part ozosala comme technicien informatique yango wana eza nango mpasi mingi pena te biso totangela yango classe toza na baexpérience bambula ebele na domaine wana toyebi yango nazwi likano nayebi te nazwi décision wana nazwi mpe courage wana ya kovanda boye kofilme epuis kotia na YouTube nasala mpe chaîne ya YouTube nasali chaîne ya YouTube soki bomona video déjà chaîne déjà eza sur place donc komba chaîne mpe yango wana informatique nde bomoni wana komba chaîne yango wana so koti na YouTube beti informatique okoma na chaîne na biso oyo place bavideo ekobanda koya ebele ekopesa bino bainformation koforme bino na domaine ya informatique voilà namoni sikoyo tobaluka na nsima tokende kofungola ordinateur wana totala na kati à suivre. Voilà ndenge nauti koloba tozali na ordinateur moko awa na mesa tokofungola yango totala na kati soki biloko yango ezalaki ndenge nini topesaka bakombo nango epuis totanga bakombo nango epuis tokomeka koexplike mwa moke misala nini yango esalaka. Bana kotala modele oyo tozoutilize lelo ezali HP marque nango eza HP modele nango ezali compact 8100 Elite HP compact 8100 Elite nde modele oyo tozala yango sikoyo awa boyebaki bamodele ezali ebele chaque année eyaka bamodele ya sika oyo ezala mwa bambula ewuta kobima kala mais yango naza nango nini totala tobanda liboso nango awa nde bomona oyo ezali lecteur CD-ROM na DVD pe so fini awa oyo efungami otie CD na kati ya lokangi kaka nde eza na bachaîne musicale pe po bayebi so pusani pembeni awa oyo eza bouton ya kodémarre nango
puis 4 oyo eza port USB moko eza mpona micro wana mpo eza ba écouteur soki liboso pardon nsima yango eza boye oyo ezali contact ya courant oyo mpe ezali écouteur na micro oyo eza mpona souris modèle ya kala yango wana oyo nde clavier modèle mpe ya kala sikoyo ekoma mingimingi USB oyo ya bleu oyo nde ezali mpona écran wana oconnecté précisément câble ya VGA kiti koto oyo on a 4 oyo na mibale oyo eza ba USB misusu port USB na nsima mpe ezali oyo nde ezali contact ya câble mpona internet modèle wana benga yango RJ45 donc uniquement mpona câble ya internet awa nde eza ba place oyo eza réservé pour kotia boajouter bakarte mosusu soki oza nango mposa soki neti olingi osala VGA te osala ba HDMI ba VGI koko installe carte yango wana mpona utiliser yango kona moni tofungola totala na kati ndenge ezali modèle mpona mofungola yango zwi a obendi tombola yango simple facile tiango à côté kati nango yango tiawa tolongola mpo mona ma badeta yango bandana na oyo tombola yango boye toye awa fini botango tombeli mpe boye po to expose badetail nyonso donga plastique oyo yango wana sikoyo totala bacomposant sikoyo moko tokobanda nano na processeur oyo ebengami mpe CPU yango ezali awa na se non tobanda na nini na carte mère po carte mère nde yango ezali mama ya makambo nyonso nde ebengami mpe carte mère donc yango ezali oyo omona ya vert oyo ezali ye boye nyonso eza carte mère biloko nyonso no ekangami na yango en direct ou bien par câble bon qu'est-ce qu'on a na processeur on a le CPU yango ezali na se ya oyo nde ekangami na ba vis 4 1 2 3 moko na nsima kuna si nafungolaka yango déjà donc sikoyo ezaka tombola yango boye elongwe tiango pembeni CPU evandi na se ya mpona kolongola yango fo fungola oyo télémission boye alofongoli oyo CPU yango longola yango ndenge malembe
boyoka CPI yango oyo ezali modèle Intel i3 donc eza mambo na mabete eza kala pete eza modèle ma bien Intel i3 ba producteur ya ba CPU bayebani mingi eza Intel na AMD misusu mpe ezali me nga nayebi mingi bango wana mibale oyo ezali ya Intel CPU oyo place batia yango benga yango socket eza ba socket différent dépend na modèle ya CPI na modèle ya carte mère oza yango wana tozongisa mon appelle vandi bien bien oyo mosala nango kolongola moto na CPU koma moto makasi ntango ezosala ondi longola moto wana chauffe makasi te. Bon, à part ça ils ont bien dit ça avant. Pesa mo PPP na oyo po ibimisa moto ibima na niveau voilà oyo etali CPU yango wana CPU nde mosala nango kosala ba calcul ndenge ozosalela ordinateur makambo nyonso oyo ozosala ozofina na clavier babuto ozofina na clavier na souris baprogramme ozoutilize bacommande ozopesa yango nde exécuta makambo nyonso wana. Bon, à part ça toza pe na mémoire oyo abengi RAM ordinateur oyo eza na ba place 4 ya RAM pour le moment mibale eza na 4 bimisa moko tomona ndenge ezali. Voilà RAM yango wana mingi akoloba mpona ngo eza te yango eza na boye ezongisa ofina yango so eleli bongo vandi bien fini bien eleli bongo alizongi sur place wana RAM mémoire mosala nango eza mémoire moko mandene oyo ezalaka soki osala ba programme ebele en même temps osala ba calcul ebele en même temps CPU eza mosala ebele ya kosala en même temps etindaka ndambo na mémoire wana ezalaka wana temporairement ntango ezosala ba calcul mosusu ya liboso wana ntango esila nde ale ezwi mpe ba calcul eza na mémoire econtinue yango. Alors mémoire wana ezalaka mpona esalaka soki ordinateur eza kosala so ordinateur ekangami yango mpe ebukisi makambo nyonso donc yango egarda eloko te ezalaka mpona soki ordinateur ezosala yango mpe esalaka ntango okanga ordinateur ebosani nyonso. Oyo mémoire mosusu mpe ezali na ordinateur mais oyo egardaka badossier ezali disque dur
ozomona yango disque dur oyo kati eza monene ezalaka na dimension ya 3.5 pouces disque nango na kati yango nde soki ozosala soki ogarde eloko awa badokima awa ekokumela ekozala libela sauf ka soki disque dur yango ebebi mais soki eza yango bien nyonso bombaki wana ekotikala wana libela. Voilà différence nango na RAM eza yango ebungisaka badokima te ebungisaka eloko te soki yango olongoli yango te obeti soki ebebi wana nde ebungi mais soki eza bien ekozala awa na ntina koye moko olongola yango disque dur yango wana à part disque dur na oyo tolobeli déjà oyo ezali place courant nango eutaka câble ya courant wana lakisa bino place nango na contact nango na nsima kota awa mpona oyo yango nde distribuer ya courant sikoyo etindi na carte mère na câble oyo puis na oyo yango nde mpe etindaka sikoyo distribuer sikoyo courant ngo na ba composant mosusu neti disque dur lecteur ya CD-ROM ezwa courant kuna soki otali na oyo par exemple omona bakable mibale oya courant yango oyo epuis oya data nde yango oya information so ezobeta musique eyela na singa oyo eye koteli yango soki ozotala film même câble oyo nde courant mpo disque ezabanda kotourne CD DVD nde moko mpe eza mpona disque dur wa courant yango wana omona même sorte ke oyo epuis ya information to data mpe yango epuis bakenda nyonso mibale bakenda carte mère ozomona awa kolongola moko mene boye yango wana oyo ezala sorta soki na bosani te yango wana comme ça par biloko toza pe na oyo ezali PCI Express place boko baajouter oyo nalobaki awa na nsima so baajouter video carte ya sika kotia yango wana olongoli eloko olongoli moko biloko installe carte yango na PCI slot wana voilà oyo eza important ya koyeba yango wana soki boza na mituna bokoma na bacommentaire na page na YouTube place botali video oyo nakoluka komeka kopesa bino ma réponse soki mpeza eloko mosusu bolingi boyeba apart oyo nga nalobeli lelo bokoma sur le commentaire nakozongela bino voilà. Bon tozongeli masolo na biso place tobandaki po tosilisa merci. Bon voilà touti kotala ba matériel na kati ya ordinateur de bureau tomoni ba composant nyonso oya essentiel na kati nango oyo esalaka permetaka biso tosala oyo tolingaka kosala na baordinateur bomoni na kati bino moko ndenge ezali soki boza na mituna ndenge nakuti olobaka mingi te bokoma na commentaire nakomeka kozongela bino puis soki mpo boza na biloko mosusu bolingi bomona na explike bino bokoma mpe na commentaire nakozongela bino soki nakoki kosala yango oto continue sikoyo na masolo na biso wana touti komona na kati ya ordinateur bacomposant nango ndenge ezali matériel nango ezali wana ezali biloko oyo ezosalaka machine wana nyonso ordinateur esala na oyo esalaka mais esoki kaka wana te
pour ordinateur ezala ndenge ezala complet ezalaka na matériel te ezala na baordinateur eza na écran esengi mpe clavier na souris mpona kosalela yango mobimba nango mais wana ezali kaka matériel mais pour ordinateur ezala complet ebanda kosalela esengi mpe balogiciel na pilote mpona koexplike moke logiciel ezali oyo tosalelaka ntango tokoti na ordinateur na tovandi liboso ya écran na souris na clavier nde tozokoma tozobeta chiffre tozosala tozofina souris wana nde ezali po totie d'abord ordinateur soki osombi yango esengaka fo installer système d'exploitation wana eza neti carte mère na tolakisa bino na kati ya ordinateur oyo sikoyo ezali ya logiciel nango neti balogiciel nango yango nde bandelaka wana baprogramme nyonso kotia na kati na bapilote nango ekozala sur système d'exploitation excusez na nalinganaki malembe mpona koexplike mpe na lingala eza facile te informatique na lingala nayebi te so esalama wapi mais nazosala essaye quand même ya koexplike bandeko na biso oyo bamesani mingimingi te na français mingimingi te na anglais na minoko misusu ya mindele meka kofaire comprendre bino na lingala quand même moyen nyonso possible yango wana na ordinateur po esala complet ezalaka matériel oyo tozi kotala esengi système d'exploitation et puis kobakisa ba logiciel misusu bapilote nango na mpona okoka kosalela yango périphérique pardon sikoyo mpona kocomprendre logiciel na bamatériel na pilote nyonso misato wana esalaka ensemble soki matériel il faut oza na logiciel mpona logiciel matériel esala ensemble esengi po installer bapilote soki neti osombi toloba sombi webcam par exemple webcam eza matériel mpona kosalela yango kokanga bafoto to kofilme na ordinateur na webcam na yo wana esenga oinstalle logiciel ekoki kopermettre yo kokota na caméra mpona kofilme na kokanga bafoto mais logiciel atango installe yango mpo yango mpe emona caméra emona soki caméra eza wapi ntango ofungola yango esengaka sikoyo bapilote ya caméra wana ezala installe na ordinateur na yo donc oinstalle na webcam neti USB par exemple connecter yango na câble USB na ordinateur wana installer bapilote ya caméra ntango yana esila esenga su logiciel moko programme moko okosalela mpona kokanga bafoto kofilme na caméra na yo wana donc misato wana ezalaka toujours kosala ensemble mpona koutilize bapériphérique mosusu oyo eza te connecté directement installé directement na ordinateur neti soki tolobele neti clavier eza connecté na USB ntango connecté câble ya USB na ordinateur wana ordinateur eretrouve bapilote nango einstalle yango po ordinateur ereconnaître clavier oyo modèle nango marque nango wana ekoyeba sikoyo ke yango eza connecté na ordinateur voilà
eza facilité koexplike yango na lingala, mais tomeki mwa ndambo quand même. Soki bocomprendre te, soki eloko moko eza clair te, bokomela biso na commentaire, tokomeka koclarifie mwa ndambo. Voilà, nabandi mingi nalingai nalobela yango lelo, olingai nalobela lelo nalobi déjà, tomeka korepete mwa moke. Ordinateur na ebandeli ezalaki mpenza mpona bato ya ndako te, mpona homme simple neti biso te. Ezalaki baentreprise ya minene na bauniversité moto banda kosala yango, mpo baordinateur ezalaki minene, ezalaki cher. Mais comme temps ezokende, technique ezodéveloppe, bazo avance, bakitisi yango na moke, ekoma mike, epuis prix mpe ezokita ti ekomaki na niveau oyo bato bakoki kosomba yango kobanda kosala yango mpe na ndako. Wana banda kozwa forme ya ordinateur oyo biso toyebi lelo, nde biso osalaka lelo. Ezalaki ndenge eza lelo te, mais ebanda kozwa forme ya modèle oyo biso oza nango lelo. Yango babenga yango personal computer na anglais, mpo ezali ordinateur oyo moto akosala yango na ndako sans kozala ingénieur, sans kozala technicien avancé, oza capable ya koutiliser ordinateur parti ya ndako na yo. Ba années 70 à 80 wana nde banda kozwa forme wana oyo biso oyebi lelo nati nde ekomi kokoma. Baordinateur ezala modèle mibale. En général, ezali ordinateur stationnaire, ordinateur de bureau, mais bien sûr, possiblement ndenge ezali modèle oyo tokoki kofongola sikoyo kotala na kati nango, oyo ezalaka sur place, okomema yango quelque part te, etikala wana osala yango wana soki olingi okende otika yango. Et puis modèle mosusu ezali oyo babengaka portable, laptop, wana nde okoki komema yango ndenge nkombo nango ezoloba, okomema yango partout, okende soki oza na internet na électricité partout, okende okosala yango na monde mobimba. Yango wana modèle mibale ezali. Alors, mpona kosalela ordinateur, à part oyo oza nango physiquement ordinateur, esengi otia système d'exploitation, wana ezali Windows, mingi boyebi basalela Windows, men Apple mpe ezali, wana ba Mac, ordinateur ya Mac, ba laptop ya Mac ezali na ordinateur ya Apple, wana esala Windows te, basala Mac OS. Mais nyonso to eza système d'exploitation, faut installer yango na ordinateur ntango osombi yango na sika avant koutilize yango. Soki otie système d'exploitation, wana nde okoki koinstalle ba logiciel mosusu, ba programme oyo olingi outilize neti ba Microsoft Word, neti ba Internet Explorer, Google Chrome, pour permettre yo obanda osala ba YouTube, Facebook, okoma ba lettre na Word, etc. Yango wana ba logiciel il faut installer yango na ordinateur, après koinstaller système d'exploitation. Soki olingi mpe oconnecter ba périphérique mosusu neti ba webcam na câble USB, oconnectant directement na port USB na ordinateur, mais wana faut installer ba pilote nango, et puis logiciel oyo yango esengi mpona koutiliser caméra kokamba photo na kosala ba video. Voilà, namoni mingi oyo nalingaki naloba lelo, yango wana nalobeli bino. Soki bosepeli na video oyo, bofina na biso like, et puis s'abonner na chaîne oyo mpo ba video mingi koya. Oyo ezaka ya liboso, mais mingi misusu ekoya. Yango nasengi na bino
s'inscrit dans la chaîne YouTube ya informatique ezali informatique ndenge omoni awa chaîne nkombo nango yango wana mingi mosusu ya koloba eza te pesi bino merci mingi na ndenge bolandi biso. J'espère que vous avez la vidéo ou vous avez un commentaire pour tout ça, la mission soit bien. Voilà. Merci Ming. Ciao.